Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia Chronique Dynasty TV. Place ya masolo ya vrai. Bofingi, botongi, bocholi, bo insulte ngai. Bofingi maman ngai. Kaka pona bimisi critique négative et pa ya fali pou pa pona concert na ye. Mais le lo bato na émission na sala ki dernièrement wana na lakisi nombre ya bato bakufi na lobi pona kolakisa vraiment sagesse ya fali poupa il faut akene ko compatir na ba famille wana bato ebele ba sepeli nanga a part ba bawari oyo baza moins intelligent bangonde baza ko finga ngai même mutu lokola soki emani soki na ne mususu wana ambasi ak il s'afoua donc ça là ba émission ya za ko bimisa kaka pona concert wana il s'afoua na ba nombre ya mort azako s'afouter na batu oyo ba kufi ba tiki milimo na bango pona ko kende ko tala bango pona ko kende ko supporter bango et na za ko loba makambo wana na za ko bima victime ba concert oyo concert wera beta ba concert ba stade plus de 4 stades totika la jamais koyoka batu ba kufi totika la jamais koyoka batu bakoti hôpital et puis eza ba conseil payant batu aza ko futa mais batu azo kufate jibe asali même chose papa wemba même chose Koffi Olomide même chose batu bazo kufate mais fali so tozo totali na conseil moko abeta na kikwit 2016 so 2015 ou be 2016 combien de morts na kikwit wana batobele bakufaki na kikwit kaka pona fali pupa sok toza koloba makambu oyo eza na tina eza na mwanya ngalakata moko boye abandi ko ebisanga ke batu bakufi na Inde sok 57 batu bakufi na Kore eza na bakalamite naturelle zoba eza bakalamite naturelle eza kusala batu bakufa me ya fali eza kalamite naturelle te eza mupepete mbule betite eza kaka batu baza kukufa bino bozo sepela na liwa batu baza kukufa bozo sepela na ngo fali aza parfete eza na makambo ebele oyo pe asalaka ya mabe olie bo lobela pe bakote negatif na ye pona bino il faut baloba kaka abeti concert plein e bongo plein wana eza na bakonsekase te bota la fason ya koyemba na concert na ya plein wana fali agafe na baplace ebele na kona banzembo bozo tala koyemba na yete bozo tala ba style vestimentaire na yete ba tune faso balati en désordre moi si a fali os moi si deuxième mois si na ye niki menga te na zo ba fa moi si deuxième mois si oyo mususu wana nani nana ketchup a community danseuse azo ke ne pe kobina bina na podium bino bomona makambo ya boy depuis mokile banda bino bomona makambo boy moi si a mutu ya nda ko azo landa la kaye aza danseuse te aza ma komi kobina bina mwana pe baza ko presenter na batu esika batu baza ko kufa ba shock psychologique baza ko tika na epa mwana wana bango baza ko prendre yango te je pari bocha na tema mea kupe tamu su mwana mwasi oyo mwana mke oyo ya fali asi a sacrifice ye koma na bana ne nyoso kaka mwana wana ndia memaka lobela ka makambo ya muziki azo meme na place ya boye place ya ba emotion batu baza ko finga mwana wana za koyoka batu baza ko insulter mwana wana za koyoka batu bakufi mwana wana atali shock psychologique wana tia kokoma na ba 20 akubanda okanisa na concert na kendeki ya papa batu bakufa ki sika ye deja ebike na concert ya papa batu bakufaka na concert ya papa batu bakufa parce que a komi témoin oculaire na makambo euti kosalema secret mususu ya fali ekomi boye parce que ye alingaka kotia desordre pour après ye mutu abeta te stade oyo nini arena nini o zenite na ye abetaki nini bercy na ye oyo abetaki même chose ba désordre ye pona ye soki abeti mafu le reste osafu avec le reste ye nano abeta sika après ye bapekisaki batu kobeta concert puisque désordre oyo elekaki na concert na ye yango pekisa esala ke banani ba maire ya Paris bapekisa ba concert ya bakongole mais lelo sika ba mort et où tu kotange mabino nyoso botali yango mu batu bakufi me bozako soutenir tese ya kokufa parce que fali aza fali fali a cause la fali mais tese ya batu kokufa wana il faut boza la pe ba yime il faut boza la pe soki batu wana bazaki bandeko na bino bolingaki boy réagir ndenge nini
Yom toza kofingo za koyoka soki mbato bakufi moko na bango za laki leki na bino propre soit mwana no propre olonga ko repore o replique ndenge nini avant ko lobali kambo il faut komicha ka pe place ya bato soki omiche place ya bato wana et puis o replique wana na pe sur raison bato bele bazomela ba diamba avant batala ka ba émission ya bato boza kotala ka ba émission na pression boza dia na ba nini mitu na bino eza déjà chauffé na ba, na milinga na masanga ya makasi wana bomeli meli avant botala ba émission mais elle mutaza ko lobali kambo eza ko telema ndesika mutu na bino eza ko poupé eza ko pété boza ko mambilobela mais eza na ba o bazana moi sagesse baza ko yoka bazo ko prendre que na malgré ça mutu ya lobi vérité fali azabon mais na makambo moko o ezo simbati pona ngasika nazo mona ke eloko fali ya beti ezaneti ouvrir les rideaux ya nani ya Ericho Tanabe o ezaneti ouverture ya rideau ya stade des martyrs o Ericho Tanabe akobeta le 25 décembre selonga ndenge naza komutalela makambo mais sika eloko na ngina lobela pokote nikimenga Nikimenga oza mwasi ya boboto oza na sagesse oza mwasi moko je pense ko prier ko yebi pe makambo ya Nzambe ozo omoni sika effet ya kotika mobali na yo effet ya kotika fali ako maboyi akomi kosala bisalela azoye ba susute loko nini ba kosala nini ba kosala te na yebi na grandeur na yo olingaki kotape na konanani na stade wana te parce que oza fa message oza fa moko intellectuel olekana ba baya ekole Mais moi si ami baloyo azo kende kuna ba podium kobina bina. Bino mokanisi ba wayo na fungola bino. Bino mokanisi ke fali alinga kapenzana na ketchup. Selo bino. Yo soko za mutu penda webi kolingana. Tutala zona no vieux josan. Bosibo mwana moi si nazo kende ba place ya boy. Kofiolo mide bosibo mwana moi si azo kende na ba concert boy. Bosibo mwana wera moi basi bazo kende ba place ya boy. Il faut za kaka na ketchup. Parce qu'ils ont quelque chose, ils ont sima ya amour na bango wana, ils ont quelque chose, ils ont lié na ba secret ba musique yoyo. Batu baza kokufa, bino bozo ko prendre makambo yote. Topekisa ki bino de plus un mois avant, to ba ki na eloko oyo ekozala bien te. Une semaine avant, elle ba bandiko kabola ba ticket. To yebisi bino ke eloko oyo baza kokabola ticket et puis muta osala carnaval pour quatre batu baya. Fali aze kolukisa bato na makasi. Ntotinga la jamais komo na makambote. Fali aze kolukisa bato azo forcer pe bato ba kende concert. C'est qu'il y a quelque chose oyo kolekana kuna. Tolobi yango, tolobi. Mais bino bozoya kofinga parce que bozana posa kaka fali asa lelo ko alingi. Pona bino fali aleki kutu président na kilo boko lobela ete. Fali baza kolobela ye, tu sais fachi bazo lobela ye bazo finga ye. Kabila bafinga ba kritika ye Olivier Lembe bafinga nani falinde ba lobela te soki vérité ça il faut ba lobela ye pona ngai fali il faut samba na nombre ya ba mort oyo ba otiko kokufa na concert na ye fali il faut le cas devant justice a justifier des ordres oyo eleki parce que c'est lui le yenda za tête ya makambo oyo Yem to za tete ru ya makambu na ye sika soki likambo salemi yende ba kwatake malheureusement pe gouvernement na biso eza gouvernement ya corruption eza gouvernement oyo ebanga kanango soki ba pesi bango mbongo ekoleka nango kimia makambo na za ko yebisa bino bolandela ngo lelo bo mona makambo ya fali ekoleka kaka na kimia ekoleka nango kaka bo ba okipe makambo ote bato bakufi pour rien Mais là, on a dit que c'est un peu comme ça, on a sagesse, on a dit que c'est un peu Bien que, bako tika ya sala makambune na ndenge ya lingi puisque Congo za la kabongo ne fiske bo kende ko compatir na famille wana bo jetele bango ba fleur bo pesa bango quand même eloko moko boye oye ko sala ke ba sentir ke eza ba fan oye ba famille na bango ba sepela ba mona ke quand même bo sali quelque chose Mutu watika penza makambuna yake ndiko tala bino pepe ya kufi. Oliebo mega kokanisila likambwana bozo kritike. Oiza problem, c'est la première fois que namona makambo ya boye na Congo, batu baza kokufa. Pona bino sa ne dire, c'est pour cela que le monde n'est pas comprendre que guerre pa na biso na Congo, ezo si la te puisque osafu na guerre. Mutata mota za kokipe bato, bato kipete.
Mutu akufi bozo mona ke camarade no akufi mais parce que c'est fali au safu. Mais les lopes batu bazo kufa na Congo, moi ba bi sape Tshisekedi fachi exact puisque au safu tant que Tshisekedi ozala na pouvoir au safu na ba nombre ya mort. Fachi nan. Ba mort na tokuta lango sima. Kaka so mutu ngi ko loba ikambu. Oh, makambo ba rebelle banga ki kala. Mais bino batu bozu pouvoir lelo. Pourquoi vous avez incapacité à éradiquer Babylon Kouana? Pourquoi vous êtes capable de faire sa guerre? Puisque elle a le pouvoir. Elle a le pouvoir de sa guerre. Elle a le pouvoir de la guerre. Elle a le pouvoir de la guerre. Elle a le pouvoir de la guerre. Mais ceux qui ont la capacité de sa guerre, si elle a le pouvoir de la guerre, elle a le pouvoir de la guerre. Elle a deux poids, deux mesures. Ce qu'il fallait à saler les camps, et ça l'a bien, et ça l'a mabé, on applaudit. Mais puis surtout, tous en a posé, tous en n'ayant mon côté, et ça n'a pas oh, balobelaka, bola mouna mabé, et ça n'a pas au bazar, on a pas la bolam, mabé pe et ça l'a pas à battre. Nana l'obaka, et l'eau que ça bien été, n'a et l'eau que ça bien pas musicien. Na l'obéla fait à ma cambo, bino mon boyébi, n'a l'obéla caïno suit à ma cambo, ce qui les cambois a bien été na l'obaka. Il a fallu na lobby que concerne les gars qui bien bobet les gars maboko et les gars qui bien c'est vrai que attendu ça qui objectif na ils allaient attendu ça et tonda qui oh ya koloba concerne nini stade tonda qui te azo kosa stade tonda qui mais ce spectacle ils allaient qui na concerne wana spectacle ils allaient qui na stade wana ils allaient qui zéro spectacle la malonga ils allaient qui te soit au yo totalipe côté ba chant côté ba nzembo. Batu ya fali orchestration na ye ba yemba ki bien faut que l'on vérité ba yemba ki bien mais fali ye moko azalaki na incapacité azalaki na difficulté ya ko reproduire ba nzembo ya yemba na studio azalaki na difficulté ya ko reproduire yango alive il faut que l'on vérité makambo yo so fali azalaki côté nombre ya batu stade pas objectif ya fali il fallait ki stade etonda ki. Mais ce qu'a fallu la bosse na kike na katia stade wana ezana bato ba yeko bina ba yeko yoka banzembo ba yeko sepela ce qu'a fallu la bosse na kike public ezako ya pe koyoka banzembo a prepara ki banzembo te public msu ezako ya pona spectacle ezala ki te ba vérité o bino bozolinga bato ba lobate to lobaka ka tondisa ki e bon ko tondisa wana to mona wera tondisa ki wera tondisa combien de fois. Mais na chaque concert ya wera tozo mona ba spectacle wana to mona ba spectacle série na série bosi bino bo mona na concert ya wera wapi esika batu ba komi ennuyé spectacle nini bo mona penda batu ya wera baza ennuyé na podium na ba public baza ennuyé jamais parce que zalaka loyenge sir loyenge zalaka ezalaka place ya kosepe la place ya esengo muto zalaka muto ya ennuyé ezalaka te. Puisque ça place where is a kené azo miser a yebi public va dans la poste à boy na boy a miser sur ba plan wana a pesi pe batu er batu baza ko zonga bazo zonga nesengu batu bakufa kate batu basepela kana musique ya wera batu basepela kana ba spectacle ya wera prestation ya wera zalaka toujours magnifique ezalaka toujours na hauteur digne ya wera son botika kolobela botika kosa kosaka batu na makambo na bino ya lokuta wana. Et loko ya grave na makambo oyo fali ya sali ata soki ya yembi bien te okipe te abeta ba organ te okipe yango mingi te mais batu oyo bakufi biso toza ba ime bino kaka nde bolobaka boza ba bantu a respectaka bibembe a respectaka biloko wana makasi mais tellement ke fali soki bozongi na 2015 ya boma pe batu na rakikwiti ko soki 120 personnes mais tellement ke za fali elekaki nango bongo. Lelo batu bakufi na kini tellement que za fali boza na posa boza ko forcer batu bafanda kimia baloba eloko te puisque c'est fali soki zala ki fere soki zala ki inosbi soki zala ki ba erichota nabe nde batu nde boza kolala te na ba emission batu o balobela ka fali bango tu bafandi kimia puisque bango nanu baza ko reconnaître échec ya spectacle échec côté cha baza ko bango moko baza komona makambo wana mwemba memela batu banaliza lokuta bakoya kaka etonda ki kotonda na musicien ezapona kotondisa te musicien ezapona koyemba na ba concert il faut ko presenter spectacle oyo batu bakolongwa wana basali ouf
mais concert a fallu depuis fallu abandonner le concert nan la salle loko oufté nan la salle le kambuya oufté oyope yango nezala ki neti ezala ki place ya fallu ya ko ya ko récupérer makambunyo so ba critique ba ba salle la ka fallu il fallait ki sika place on ande akende ko prouver ki azape na douliste mais côté chant ezala ki mobulu batu na ye bayemba ki bien. Orchestration na estime ezala ki bien, attaque chant ezala ki bien, mais ye moko ezala ki na difficulté à koyemba. Faut que loba vérité ndenge ezali. Ezala ki na difficulté à koyemba. Ba vérité, il faut que loba ka vérité. Soki boko inanga pona vérité, c'est mien qui est kokosa ka osaka bino lokola ba ken piana. Na oki jamais kokosa bino lokola ba Franck Temaï. Na okosa ka bino jamais lokola ba Vincent. Parce que bango c'est fallu ou rien. Mais biso toza culture congolaise ou rien. Nga nazande bongo. Culture congolaise ou rien. Mais bino bo pona ba place. Oui nazana pacha nanga eza inosubi. Soki inosubi ya beti mabe na lobaka beti mabe. Soki ya beti bien na lobaka beti bien. Na mini choyo inosubi azada le bon. Le plus nominé na Congo na 2022. Le plus mutabeti nini le Babeka ngini mutabeti ba fit ebele na Congo na 2022 inosubi nominé nomination plus de 5 nominations na année aussi nomination na année moko et puis boya koloba kaza azobeta mabe na koloba na ko ya ko défendre puisque aza ko beta musique na ye bien. Alors pona ko sukisa bana bande ko ngai bana poto tout bana Congo bana Afrique bana Brazza partout dans le monde, bino ba canadien na pesi bino ba mbote ya trop, merci na courage, merci na affection bo pesinga, merci na makamtu boza kosala pona Chronique Nest TV. Bo partager, bo s'abonner, bo liker vidéo, bo commenter ce commentaire eza. En tout cas, na soukeli awa tokutana na vidéo prochaine. Et puis